yaya tika na peso conseil kolinga jamais kozala traître na vie ya moninga kolinga jamais kozala traître na vie ya ndeko relation nyonso ezaka basé na fidélité na loyauté et non na mensonge ntango moninga afungoleli yo motema abeteli yo masolo ya kati apesi yo confiance eza lokola apesi yo parti ya âme na ye apesi yo confiance atration nde baneke balobaka ndeko koabize na confiance wana te po soki otrahir ye okoki kopropage makambo na ye eza lokola otie mpena mbeli na motema okobrise cœur na ye ata osenga excuse ekochange pasi oyo ndeko azwi te ndenge otrahir ye ndenge obimisi makambo na ye relation nyonso ata bokutana susu te bozalaka bien ensemble bokabwana me makambo ya kati moninga se confia na yo ndeko ngala mokufa nango kobimisa yango jamais ata na sakwiti kokanisa yango kutu te kolinga jamais kotrahir ndeko na ngai relation ya